Naza prophète politique. Makambo tu naloba, bato tu me président ngai naloba yango na avant midi, président aloba yango na après midi. Bino mpo nasala oyo babengi évaluation et autocritique ya une année ya Fatshi. Soki tokabwani na UNC lelo, toza déséquilibré. Bamateyo oyo baeglise bateyaka bato ke Yesu atambola likolo ya mai, na Kongo oyo Yesu atambola likolo ya mai, ekosala biso nini? Kamerhe a accepté de laisser son jeune frère devenir président. J'ai encouragé le pasteur Mukuna. Je regrette haut et fort, pasteur Mukuna m'informe qu'il a été convoqué na oyo babengi conseil soki de sécurité d'État. Le prix pour m'acheter fils Mukoko, c'est le sang des martyrs. Nani apesa basang bamartyr? Na politique, tendresse ezalaka te. Soki Satana mpe alobi ka oboma Kabila lelo, akóma masta nanga, parce que le mal de mon peuple, c'est Kabila. So tolingi toloba, toloba te. TV ya Gentiny Ngobila esepelisa yo, oyebi makambo asala na Yumbi. Nga komba na ngai ezaka il faut tosala table rase contre tous les kabilistes. Mpe namonaki Mukuna, bayebisi amettre un peu de l'eau dans le vin. Nayebisi ye, balobi otya mai na kati ya vin, kende kuta oluka oyo babengaka ma agene. Let's go. Savourer l'amour de ce Dieu-là. Merci Jésus. Merci Jésus. Merci Jésus. Oh, ni nani, eh, ah. Dibidon, dibidon, di, dabibon, dabidon, di. Ni nani, eh. Dibidon, di, dabidon. Asante sana Bwana. Dibidon, di, da. Bidon, da, di, da. Bandimi na Yesu, eh. Come on. Tokumisa Masiya Yesu, eh. Yesu akosaka te. Akosaka te. Yesu abwakaka te. Nalabi seleka, eh. Ngai nakosalela Yesu na ngai, nakosalela Yesu na ngai. Est-ce qu'on peut acclamer Jésus? Est-ce que tu peux acclamer le roi de rois? Bandimi na Yesu, eh, eh. Sabadino. Tokumisa Yesu Masiya na ngai, aza na bomoi. Yesu aza na bomoi, Shama aza na bomoi, aza na bomoi. Yemba. Nalingaka koloba na lingala mpo bachinois basalaka politike na kichinois. Nalingaka koloba na lingala eza te mpo nayebi français te, mpo bato bayoka bien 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 ntina kati. Lelo nabengi bino mpo nasala oyo babengi évaluation et autocritique ya une année ya Fatshi. Tant que gardien du temple. Tshisekedi n'avait pas lutté pour les 13 parlementaires d'abord. Il avait lutté pour le peuple d'abord. Une année à Fatih, il a manifesté oyo babengi volonté politique. Mais comme on dit que l'homme est bon, c'est la société qui le rend mauvais, Fatih était entouré des vipères et des assoiffés et des gens oyo balingi bakoma ba nouveaux riches. Le cabinet de Fatih était constitué des opportunistes, des diasporis, des combattants. C'est ça notre combat. Une année de Fatih, nous avons remarqué des choses, la volonté politique. L'heure nga nalobaki makambo ya saut de mouton ntongo na avant midi, bato babengaki nga liboma, moto ya bakwiti. J'ai déclaré ntongo que saut de mouton, on n'avait pas fait ce qu'on appelle étude de faisabilité. Lelo touti mausolée le 1er février, peuple azofinga Fatih na nzela. Tant que gardien du temple de la démocratie, j'ai beaucoup regretté, c'est pour cela que je prends l'opinion à témoin. Le président de la République doit prendre des mesures qui s'imposent. Soki azwi bamesure wana te, il sera jugé de complice. Je remercie déjà Conseil des ministres ndenge balobi ke makambo wana ti mois de juin ekosila. Polémique ezoleka. Laissons le temps au président de la République. Pasteur Mukuna napesaki ye diplôme comme évangéliste de la libération. Diplôme oyo ya armée des bâtisseurs topesi ye yango. Lelo bomoni Olenga Nkoy akendaki, honorable Frank Diongo mpe akendaki, mpo biso tokendaki koencourager Mukuna. L'église d'aujourd'hui ne doit pas être au milieu du village. L'église doit être du côté du peuple. Bamateyo baeglise bateyaka bato ke Yesu atambola likolo ya mai. Na Congo, Yesu atambola likolo ya mai ekosala biso nini? On doit conscientiser le peuple pour que le peuple se prenne en charge. J'ai encouragé le pasteur Mukuna. Je regrette haut et fort, pasteur Mukuna m'informe qu'il a été convoqué na oyo babengi conseil soki de sécurité d'État. Bato bafingaka Fatih, bato bafingaka Fatih, outrage au chef de l'État, infraction de 5 ans. Bobenga bango deya na conseil na bino ya sécurité wana. Ka moto azolinga libération comme effective, bozobenga ye mpo bokende kotuna ye baquestion wana. Eza pouvoir oyo ya biso te. Les gens veulent aujourd'hui que nous faisons oyo babengi UDPS ya bato. Tshisekedi n'avait pas fait UDPS de 13 parlementaires. Tshisekedi n'avait pas fait l'UDPS de Liaou Marcel. Tshisekedi n'avait pas fait l'UDPS de Kibas. Tshisekedi avait fait l'UDPS du peuple d'abord. Ma politique dans l'UDPS, je suis et j'y reste. Ma politique dans l'UDPS, c'est le peuple d'abord. Soko oyinanga mpo na fanatique ya mutu te, nabamba ata pantalon. Mais le peuple là va m'habiller, je serai couronné comme Rossi. Le problème qu'il y a, c'est quoi? Bazofinga président. Il a pris mesure à renommer ba magistrat. Le président doit renouveler son cabinet. Il y a trop de gens qui n'ont jamais travaillé. Oyo nalobaka, nayebi te so bauta ba Costa Rica, bamibenga badiaspora. Le mosusu bauta ba Costa Rica, ba Madagascar, ile nini, Venezuela. Bango nde bazo entouré président, baye na rythme oyo ya sera Kabila. Oyo eyalaki ke 10%, bango bachange yango terme, bapesi yango synonyme liesa punda punda mema ye. Nous nous avons lutté pour que dans ce pays qu'il y ait la paix et le pain. Nous nous avons lutté dans ce pays mpo Congolais nyonso azala na droit ya mayonnaise. J'ai pas qualifié famille ya président que bango nde bango baprivilégié, mais il y a des membres du famille du président oyo bavanda su na Kinshasa te, bakomaka na Lualaba kosala bakopa bamanganese, bacoltan. Ce pouvoir ne vous appartient pas. Tant que gardien du temple de la démocratie, l'élève du Sphinx, Tshisekedi nous a donné oyo babengi leçon socialisme. Congolais nyonso azala ata na droit ya komata na oyo babengi bisa bien, olia amata na esprit de mort. C'est ça notre combat. Boyina nga, bobakisa koyina, je m'en fous. Deuxième problème nalingi naloba, on accuse fils Mukoko de devenir camériste, moto ya Kamere. Le président qui a nommé Kamere directeur de cabinet epa bateti ya London City ayebisa bango ke Kamere wana ane na confiance. Na TV5, président aloba eke botikela nga nanu justice esala makambo. C'est pour cela moi j'ai retiré mes propos, mais je regrette haut et fort le prix pour m'acheter fils Mukoko, c'est le sang des martyrs. Nani apesa basang ba martyrs? Je suis pas camériste, mais dans la justice de Dieu, nous devons nous se souvenir. Mbemba, Fayulu, Muzitu, Mbusa Nyamwisa, le reste de Genève, basundolaki Fati. Il y a eu l'unique oyo alandaki Fati na Genève. Lelo tokóma na pouvoir, c'est Kamere. Laissez que la justice, lokola banome ba oyo babengi bamagistrat, basala oyo babengi oyo basali justice. So fils moko alobi bongo, ye akomi moto ya Kamere. Le Kabuya na Kabundu bakutana na Kamere, eyala problème te. Nga so nakutani na Kamere, ça devient tout un problème. Botika kolanda bato baosala politique, finga mutu mpo batindela 100 $ na diaspora. Le problème qu'il y a, c'est quoi? Bato bazopiéger président na Kine eza bato ya diaspora oyo toyebaka te. Ce sont des opportunistes, des parasites. Lelo tokomo constater comment l'UDPS, parti au pouvoir, peut faire une année sans une chaîne de télévision. Montrez-moi même le peuple d'abord télévision. Il n'y en a pas. Mais une télévision n'est même pas 500 000 $. Mais bato na minute oke na Kingabwa, bomona batonga bandako, chef de chantier chinois. Les gens qui disent que bakonange là, je vois Kabund aleka aloba na opinion, a démissionné. Le peuple n'a jamais besoin de démagogie. Alobaka kodémissionner. On est en train de dire au président de la République, Fati, Kabund, Kabuya, Jacquemain, biso tu toa ndenge moko. Totie nanu kipembeni ki magistrat suprême ya Fati. Banoma biso na décision 007, natie pembeni. Tshisekedi atikali biso tosala unité ya parti mpe tomema parti na pouvoir mpe towumela na pouvoir. Le problème qu'il y a, le pouvoir va mal. Dans la vie, on ne sous-estime pas l'ennemi et on ne le surestime pas. Bomoni bamarche alamuka ndenge ekoma ofime. Communication président. Zero. Président alata coupe, bafilme. Atia tumbaku, bafilme. Amela gene, bafilme. Bino bato bokendaki koyebisa pasteur Mukuna bamenace, tozozela bino bokende na église na ye. Aujourd'hui, je déclare, j'appelle tous les pasteurs, tous les évêques, tous les Congolais, tous les jeunes, tous les yaya. Il y a une mouvance citoyenne pour le déboulonnage. Le mal du Congo, si aujourd'hui fallu le considérer leader, parce que Kabila existe. Le mal du Congo, c'est Kabila. Magistrat, ba magistrat ba nommé, basala musala bien. Le problème ezali Congo ndenge ezali awa, eza na mwa problème. Problème eza Kabila. Mais Kabila nga nalobaka eza mobali ya mama Olive te. Kabila eza Mabunda, Emmanuel Boshab, Tambwe Mwamba, miyibi wana nyonso ya PPRD, système ya Kabila. Mukuna nakomi camarade ne aza oyo babengi mon copain. Soki Satana mpe alobi ka oboma Kabila lelo, akoma masta nanga. Parce que le mal de mon peuple, c'est Kabila. Comment Kagame peut appeler BBC pour suspendre journaliste mo? Na lancé appel na ba Congolais nyonso à travers le monde. Bouchez vos oreilles, changez de chaîne, ne suivez plus BBC. Eza chaîne mo manipulée. Peuple congolais aza na besoin eloko moko. Que demande le peuple? Fati douceur eleki. Na politique, tendresse ezalaka te. Le peuple demande oyo babengi coalition ekufa. Obengaki yango na Londres eza accident politique. Ngai nalobi eza mariage ya angelu na démon, jamais kosimba. Lelo bakabundi balandi nga, merci beaucoup mpo bazwi courage. Naloba ngo na avant midi, bango balobi yango après midi. Lelo nazoloba boye: Fati, peuple oyo akokomisa roi. Coalition ife kufa. Deuxième eloko, boma parlement. Nous n'avons pas besoin d'un parlement des élus de Kingakati au lieu d'être des élus du peuple. Je suis le gardien du temple de la démocratie. Félix Tshisekedi, c'est celui que le peuple a mis. Na bonzambe babengaki le sacrificateur du Congo. C'est le magistrat suprême. Alira makambo eke bien te. J'interpelle l'opinion. Bato nyonso ya UDPS oyo mpo bazala mpo na le peuple d'abord, bakóma mpo na baposte d'abord, bayeba yango. Kona kati ya Tshombe ebunga, Ifere Ngunza ebunga, pesa ya papa Olivier Kamitato ebunga, palu lelo esila. Si nous ne tenons pas compte des fondamentaux de notre combat, l'UDPS risquera de disparaître. Et l'UDPS est un parti. On voit des gens. J'ai des révélations à faire. Il y a même bato basimbela Ruberwa basaki, baza pembeni ya Fati. Il y a même bato basala na renseignement ya Rwanda, baza pembeni ya Fati. Oleka oloba notre ennemi, c'est le FCC. Bofinga Kamere, boloba apesanga mbongo, me boya botala place na vanda, bomona so naa na mbongo ya Kamere. Soki tokabwani na UNC lelo, toza déséquilibré. L'ingratitude dans la nature est condamnable. Kamerhe a accepté de laisser son jeune frère devenir président. Nous devons être de conscients. Kamerhe n'avait pas soutenu les pères, mais il a soutenu son fils. Qu'on ne vienne pas vous intoxiquer. C'est Kabila qui est en train d'envoyer les gens dans l'UDPS pour nous dissocier de l'UNC mpo tokoma faible. Soki osepeli na makambo oyo, c'est bon. Soki mpo osepeli te, obengi nga na numero na nga, naza mutu nakosala erreur, +243 85 084 65 55, +243 85 084 65 55. Okozwa le lait du sphinx. Bientôt nous allons commencer des marches à la tête na cité de l'OIA. Na cité de l'OIA, oye na cop, olobi ke olingi olongola bafulu Gentiny akoka te, balobi no il faut liesa punda, punda amema yo 10%. Biso tobunda mpo nango, bakombata diaspora oyo baeda biso toyebi bango, oyo tout bazo entouré président soi-disant diaspora, bauta ba Venezuela, ba Bolivie, bamona ba Costa Rica, bango nde baye oyiba mbongo. Justice esa mosala, justice esa mosala na Congo. Je dis et je vous remercie. Mukuna akotela nde pepe président de la République ana besoin moto akotele, aza au-dessus de la mêlée. Bato babengaki Mukuna wana eza bakabiliste oyo baza kuna na cité de l'OUA. Yango ndenge nga komba na nga ezaka, il faut tosala table rase contre tous les kabilistes. Mpe namonaki Mukuna, bayebisi a mettre un peu de l'eau dans le vin. Nayebisi ye, balobi otya mai na kati ya vin, kende kuta oluka oyo babengaka ma agene, matisa volume. Kala te bomona oyo babengi mouvance citoyenne de déboulonnage. Mukuna obanga babérets rouges oyo baoloba nga moko bakokanga te ka muku mpe bato bakoma oloba Mukuna a besoin là. Mukuna aza ba oyo nakobenga oyo baligable oyo na ye Nzambe apesa ye, aza na baeglise aseka partout na monde, batielaki maboko, aza besoin ya leta mpe aza na ekipe. Bato bazoyoka nde motema mabe, balingaka bato balongwa na UDPS bakota epai na bango nde batibala bakota. So moto alongwelaki nga kati akoti boye, esali bango douleur. Saul akoma Paul. Nani asala akoma makambo ya minene koleka batutu pembeni ya Yesu? Mukuna ko akumisa Kabila lobi, on s'en fout, mais totala temps présent. Nakenda oyebise bato bayo otalo bapoliticien, so bayo oyebisa otya mai na vin na yo ka ngamu napesaki yo diplôme, na oyebisa bango ke atrahi. Eza nga nde nasimbi makambo ya mboka oyo, kolona moke oyo te. Lumumba babengaka ye ke asalaka na Bralima na Kisangani Brakongo. Bato bamonaka mwana matete na minute oyo peuple ayoka nde ngai, ata babiloko balinga basala, je m'en fous. Mukuna aza na logique. Fati akomema biso te na alliance wana, akomisa constitutionnel. Alliance wana eza le président de l'article 78, il nomme un informateur pour identifier la coalition. Le président de la République est le maître du bon fonctionnement. Alliance wana peuple alingi yango te, ke demande biso tolingi na biso alliance wana te. Alliance ebloke biso, toboya. Président soki akontinue na alliance wana, bakontinue yango ye na Kabila, mais peuple alingi na yango. Gouverneur ya ville aza na président ya fédération ya PPRD. CV ya Gentiny Ngobila esepelisa yo. Oyebi makambo asala na Yumbi. Gentiny Ngobila eza kaka oyo babengi continuité de Kimbuta. Omoni ba biloko ne ba Gentiny alenga oyo otuna ba question wana. Mukuna nde mona bango te. Mukuna a dit devant son peuple, devant son église, balimbise nde alobaki bavote Kabila. Et Gentiny Ngobila, c'est quelqu'un, un missionnaire de Kabila. Obengi président na Kini Bopeto bafulu elaki na 7 ekomi fois 12. Moto abongo vraiment yo boule vraiment o comparer na muku. Suspension na ba bourgmestre oyo azomona baoboya komemele mbongo ya bazando ya bakomi na bango. Un Gentiny Ngobila, un gouverneur qui est dans un mois 26 jours en Europe. Nga nakoma kotuna so gouverneur ya Monaco to ya Bordeaux. Quand omoni so toloba ba affaire d'État, omoni nde batie ba magistrat ebandi déjà. Gentiny Ngobila pa oleka mpo na Kin Bopeto. Bato Fatshi a nommé so basali manianga baolongwa bakanga Gentiny. Moto oyo aliaki akosanza. Bamona ye Fatshi, nga na oloba Fatshi douceur eleki, ayoki nga sikoyo azo appliquer. Bokomona ma Fatshi application. Question mosusu eza evandi ye nde abanda coordonner o oza na information te. Namoni oza tika avant gouvernement bima ye moto azalaki coordonnateur ya 100 ya non programme ya 100 jours. Mais so de moto eza na programme wana te, eza na kati ya 100 jours. Mais l'heure oyoki basali conseil des ministres, hein? Balobi ke esila le 30 juin. Omoni, hein? Kamere moyibi, soki ayibi te oloba so eloko. Tozela justice esala makambo na président aloba ebongo. Bato oyo tu baoloba eza aloba afinga Kamere mpo esala mutu mwa azala na poto sentiment ina Kamere atinda ye 100 $. Kamere moyibi. So justice ekangi Kamere, nga na ke kota ne kaso. Osomona mutu akota na mutu kaso. Bato bayina na bango, bato bazali neti nga mpe balinga nga susu te mpo naloba naboya nanga kozala banki nabimisaka mabe ya UDPS bato bayoka. Bato babosani ke UDPS eza parti du peuple. Opesa bato ala non non non, mabe eza nano na parti na biso UDPS. Baloba 70% bacombattant lelo poussière poussière, eza boye te, bateka yango na bafamille na bango. So tolingi toloba toloba te makambo ya Kamere, ngai namona yango batie ba magistrat. Soki Kamere ayiba bakanga ye, mais soki ayiba te yo moto oloba ye peuple amono ndenge. Ngai na politicien na vie na ngai nalingaka korate babale te, babale perdu na vie na ngai. Naloba coalition wana eza mabe, lelo peuple apesi. Naza prophète politique, il faut opesa nga mpe diplôme ndenge apesa motu. Makambo tu naloba bato tu me président, ngai naloba yango na avant midi, président aloba yango na après midi. Makambo ya sode moto naloba basalaka yango bien te. Na ere wa bayokai nga babia avanda una kombata sa nzete. Ok, bato babosana eke na UDPS toza oyo babengi 5 fois docteur. Tunanga yani na université ya Tshisekedi toza na doctorat ya communication, relations internationales, sciences politiques. Droit na économie. Tout parlementaire debout nde aza wana, aza docteur. Pouvoir eke mabe mpo na nini? Bazwi bato na bango, bamasa na bango ya Bruxelles, batie bango kuna na bando tanga bakombo. Émission mombe eza ya bakombo na moto asimbela Ruberwa saki na kombo na obimisango. Lelo aza pembe na Fatshi, ye nde aopesa loi. Le président est infiltré, c'est nous là-bas. So etia président mal à l'aise, je m'en fous. Biso nde tolibere Fatshi. Bato oyo ifale Fatshi amona mama, bato neti boye, ata aosala eloko te, me mutu na ye baparasite bakoti na yango nde tokebwi. Président azokende kuna, ake Londres mpo tozwa émission, tozwa na bachaîne na bamargot Congo France, RTNC esali yango. Toloba te, mais moto aza kuna aloba bafrançais ebele: "Je suis le communicateur du président." Français nde mayele. Je suis très mécontent et je le dis, c'est un mouvement que je commence oyo nabengi la mouvance citoyenne pour le déboulonnage. Mukuna aza na kati, bato tu baokota, tokodéboulonner Kabila. Question nini? Quand c'est l'anniversaire de mon parti, je serai là malgré baboyanga kota ya permanence. Nazosenga presse bazala mpo baconfirme qui est le Tshisekedi du Nouveau Testament. Bokomona impact na idéologie. Bato tu bakota stade, nga nde na osala succès. Tshisekedi ayebisai nga yango déjà le premier. Nakokota na stade, basali erreur, batia ngo na stade, eh? Place boconfirme qui est le leader des relais, qui est Soro Guillaume, qui est Juris Malema, qui est la réserve de la démocratie. Le 15, batutu na stade. Nazo se préparer nango. Après point de presse oyo nakolobaka après le 15, mpo Tshisekedi ayebisaki ngai fo olakisa bango ke atikelanga eloko. Atikelanga nini? La justice, tous les Congolais égal. Nous n'avons pas lutté pour terminer, pour qu'il y ait de nouveaux riches. Quand Tshisekedi était là, le père, on ne voyait pas sa famille dans la scène. La famille de Tshisekedi doit être dans l'ombre. Et la famille biologique du président, ce n'est pas la famille présidentielle. C'est le peuple qui est la famille présidentielle. C'est le peuple. C'est le peuple qui est la famille présidentielle. J'ai dit et je vous remercie qu'on se voie le 15. C'est un rendez-vous, 38e anniversaire de mon parti. Nous allons honorer les 13 parlementaires, les gens qui ont créé l'UDPS. On doit honorer. So nakomi kuna, namoni place ya ba 13 parlementaires te. On doit inviter Baba Kyung. Il est parmi les 13 parlementaires. On doit inviter Ndon Mier. On doit inviter Paul Kapita. On doit inviter les enfants de Liaou de Kiba, ses consorts. So namoni kaka bato bazwi parti cop, bomona nde baosila na stade wana. Tomona le 15. Merci beaucoup, je vous remercie. Salaka na boye: mokolo moko nazalaka wana, bana Israele bazoleka Égyptien na nsima, nga nazalaka na katikati kote Josue. Baégyptien bazolanda biso, batikali to batikali te, bazingi to bazingi te. Loba: Satana aza na baproblème. Asimbi kisi, asimbi kisi ya likambo ya kisi te. Yo mpe kende oluka kisi na osala nini, osimba. Naolia bakiti na bamesa, ah. Ata nyau kondoko namona yo, natya yo na mwamba na minute oyo nakata mpenza katikati ya saki ya fufu. Oui, allo Escoti, bonjour. Boni. Eloko te, oyebi ke ya Modero aotravaille te mikolo oyo. Donc nde toza wana yebisa yo galère na niveau zéro. Bon, tosala boye. Ngai naza na mbongo vraiment mingi te. Mais nazo tiela bino mwa moke oyo naza nango na agence moko boye Nazareta. Sarita c'est du sérieux. Oh. Maman ekoma nde bongo donc yo opesa ofuti mbongo kuna partir ya poto biso toya tozwi biloko. Nabengi ya Scotty. Agence moko efongwami kombo nango Nazareth. Eh, nakufi eh. Agence lisusu ndenge esasu molongo kuna eh, mpona ozela susu kuna eza mambo ya molongo te ye esi afuti mbongo kuna partir ya poto biso tozoke korécupere biloko ya olia ah, tika boye ko yo so omona makambo bongo na monde bato bapesi mbongo kuna bino boke récupere biloko ya olia na agence ezalaka me yango ebandi mama leki na ngai ayebisi ngai me nandimi te Nalingi namona kimona mbeso mpo likambo boye na monde nani esalama te. Mama yebisa ngai, bapesi mbongo kuna, biso to récupérer biloko ya kolia awa. Ya solo, boutique Nazareta ezali boutique oyo ezali ya distribution ya ba produits alimentaires. Ah! Tosali mpo tosunga bandeko oyo meme baoyo baza na peu de ressources, komeka koyede bandeko nango baza na niveau ya Kinshasa même avec un petit rien. Donc à partir ya 10 $, 15 $. Donc soki oza na mbongo te, ndeko no na poto akosunga yo awa ozwi kaka biloko ya kolia. Eh, mama Nazareta, Nzambe apambola ye, abakise mikolo ebele awa na se na mokili. Ebongo awa toza wapi mpo toyeba adresse ya awa? Na boutique Nazareta eza esika ya kobunga te, toza sur avenue Monkoto numero 1 direction Elengesa, face à face na église catholique Saint-Vincent. Ah, direction Elengesa, Mokoto numéro 1, à face ya église catholique Ah, Saint-Vincent de Paul. Bongo numéro ya téléphone boza nango te? Déjà boza nango, boza na 3 numéros pour Paris, boza na numéro pour la Suisse, boza na numéro pour la Suède. Ah! Non, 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 non. Nazareta. Nzala na Congo esili. Julia, nga nakangisaki ya fufu. Eh, ya mode, yo bandika na fufu. Oui, mpo na Nazareta, toza na système ya mbimbi na mbongo ya shingom. Mbongo moke. Nzala esili yo. Ça c'est du sérieux. Shalom peuple de Dieu, que la paix de notre Seigneur Jésus nous comble, parce que tous nous avons besoin de la bénédiction de l'Éternel. C'est la sœur Tiffany Mokwa, la princesse de l'Éternel, la présidente du Parlement céleste, députée Kwanabanda Kunabino. En tout cas, la Bible nous dit, vous connaîtrez la vérité et la vérité vous affranchira. Nouvelle eza kaka, to peut communiquer, information eza que les Nazaréens aza na mwa souci mokie, vraiment souci moko technique. Voilà pourquoi nous vous supplions, nous vous demandons s'il vous plaît, nayebi ke bo acceptaka biso na bandako na bino ka lolenge tozali. Vraiment tokosenga na bino na bolingo ya Nkolo, bayo bolingaka kolanda mingi mingi les Nazaréens, vraiment bosunga biso bo s'abonner na les Nazaréens News. Donc nde kaka ekomami wana les Nazaréens News, parce que les Nazaréens oyo ya Kinshasa nde oyo boyebaki liboso ezwi un petit problème technique. Donc moyen tokotisa ba vidéo ya milai milai eza vraiment te pour l'instant. Donc voilà pourquoi na bolingo ya mosala oyo tozala nango tosaleli bino les Nazaréens News. Donc les Nazaréens News nde ya bino, les Nazaréens News donc eza kaka les Nazaréens, donc ndako ya les Nazaréens, okay? Famille les Nazaréens toujours, mais news obeti kaka les Nazaréens News ndenge bakomi yango wana, oclique na place bakomi s'abonner, osabonner massivement. Donc s'abonner, oyebisi mpe moninga s'abonner, oyebisi mpe ndeko asabonner. Donc bosabonner massivement s'il vous plaît. Baye bolinga Nkolo, baye bolinga la sœur Tiffany, baye bolinga la princesse de l'Éternel, bosala yango mpona bolingo ya Nzambe. Je vous aime beaucoup de l'amour de Christ. Donc je disais tantôt que les Nazaréens un petit problème technique. Voilà pourquoi nous vous supplions de s'abonner sur les Nazaréens News. Ces derniers temps, nous utilisons beaucoup plus les Nazaréens News parce que les Nazaréens Kinshasa a un petit souci, un petit problème technique. Que le Seigneur nous bénisse, que le Seigneur vous bénisse, parce que tous nous avons besoin de la bénédiction de l'Éternel, car la Bible nous dit c'est la bénédiction de l'Éternel qui enrichit, ne fait suivre d'aucun chagrin. Omoni ka émission otali oyo, attaque oyo otali, donc tozosuka kaka na ba minutes oyo, ba 1 minute, 2 minutes, 3 minutes, parce que moyen toke molai eza te. Donc ba témoignage oyo olandi oyo, table sainte oyo olandi, émission kaka outi olanda oyo, attaque oyo olandi ya moke oyo, donc clique lien oyo eza na se wana après titrage, kazo elandaka wana. Donc soki omoni titrage na se wana, omona lien, alors cliquez lien wana, ekomema directement na Les Nazaréens News. Donc oclique kaka, donc otali attaque, okomona titrage eza wana. Sikoyo na se ya titrage wana, okomona lien final, lien wana ekomema yo na Les Nazaréens News. Quant à moi, je suis rempli, je suis comblé de joie mpo bokozala bokosabone ebele ebele ebele. Ciao. Bien-aimés dans le Seigneur, le son des cloches vient de sonner pour éclairer le monde à l'intérêt de salut des âmes. Hey, hey, hey. Les Nazaréens Productions vous présentent la princesse de l'éternel Tiffany Mokwa dans l'album Trône en featuring avec le pasteur Henri Papa Mouladia et le frère Billy Bilomba avec des chansons comme Kembo, Alléluia, Hosanna na Yahweh lele, oyo ezomatanga na motema ezebele, yango nayebisi yo d'âge en âge. Et les quatre êtres vivants disaient. Nazoyemba yo yaya na ngai ye. Yozali lisolo na ngai ya ntango ya mpasi yaya hey. Procurez-vous massivement de cette œuvre à travers les plateformes de vente et de téléchargement telles que Les Nazaréens TV, Amazon, iTunes, YouTube et autres. Hey, hey, hey. Les DVD et les CD sont déjà disponibles. L'album trône toujours en marche. Déjà en France, appelez-nous au plus 33 65 93 16 781. Mamae, Batoto France, ce n'est pas encore fini. Comme je le disais, contactez-nous au plus 33 65 93 16 781. Une seule adresse au numéro 112 de l'avenue Songololo, croisement Prince Kasavubu, dans la commune de Kinshasa. Que El Shaddai vous bénisse. Tiffany Mokwa. Let's go. Savourer l'amour de ce Dieu-là. Merci Jésus. Merci Jésus. Merci Jésus.